Bobele yo, Yahweh, bobele. Bobele yo, Yahweh, bobele, bobele yo, Yahweh, bobele. Bobele yo, oh Yahweh, bobele, bobele yo, Yahweh, bobele yo, oh Yahweh, bobele. Il n'y a que toi, Seigneur, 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 il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a bobele yo, Yahweh, bobele. Bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, ah, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele. Bobele yo, oh Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, oh bobele yo, Yahweh, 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 bobele yo, papa, mon sous agilité, là pourquoi les lots, bien-aimé dans le Seigneur, yekobele la ye, mon sous agilité, oya kobiki sa loko la ye, oya kokiko kango la loko la nzambe oya biso akouta wapi, tozo kumisa ye, na pourquoi les lots, Zambe munene, Zambe naboma, le Dieu qui vit éternellement. En toi, Seigneur, il y a ni changement, ni ombre de variation. Le Dieu qui existe de toute éternité et on ne sait même pas calculer depuis quand tu es Dieu. Tu es grand à tel point qu'on n'en a même pas l'idée. Oh Seigneur éternel, papa, soki nazo ganga na pokwa lelo pete nazali na santé malamu, oyo pesi ngai ya ofele, je te suis infiniment très reconnaissant pour la meilleure santé, pour la bonne santé que tu m'as donnée ce soir, que toute la gloire te revienne. Yaya, tuna oyo azali foudroyé na cancer na pokwa lelo nzambe na ndeko nanga, ezali mpona kotola ye te, me ndeko nanga azali komiyeba lisusu te ndeko. Haleluya, ntango oza na sante wana oleki ete komisa ye waza na koma na miniti oyo oleki ete naleki ete ndeko na ngai nazokomisa ye. Haleluya, nzambe alingaka ba ingrate ndeko na ngai. Haleluya, alingaka ba ingrate, bien-aimé dans le Seigneur. La Bible nous dit, bien-aimé dans le Seigneur,
dans Éphésiens chapitre 5, verset 20. Rendez continuellement grâce pour toutes choses à Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Oh la mukina tongo zambe la commission. Papa oye, otamboli madame, na pambolio. Bana na yo bakendeki, na voyage école bazongi. Papa na pambolio. Seigneur, Yahweh, na commission pete obateli bango. Bele bana na bango bakenda. Otokare baluka na ravin ba na nyoso bakufa. Yaya tango tozomo na makambo. Que les moko na les saleméliote, tous hommes normal les athées, et soyons tous reconnaissants envers notre Dieu en rendant continuellement grâce pour toutes choses au lieu au commissaire. Makambo esimbi okumisinza makambo esimbite ozokumisaye papa na pambolio pona ba difficulté o nazali ko traverser na notisiko ozo traverser na yo ekoleka nango ndekonanga yango komisa nzambe kozala mama bate tozo pambola ye nzambe ya pesi o santé tala batu ndenge bazali kokufa na malade ndekonanga komisa ye ndekonanga kaka corona te batu bazokufa maladi peze ebele sida ezobomaki lelo ndekolanga kolele ezobomati lelo ndekolanga cancer ezobomati lelo komisa nzambe bazali kobatela biso haleluya nzambe bazali kobatela bana haleluya nzambe bazali kobatela libota na yo oyo kisango mabe te 2022 oyo tango ya kotombola nzambe ya kozandre continuellement grâce pour toutes choses koya kozelela ngai te ke ndenge baenseignement na bango ke oya kopesa enveloppe na le 31 décembre non ndeko na ngai ya babible na ngai alobi continuellement donc elingi koloba sans cesse halleluya na ntongo okomisi nzambe na pokwa okomisi nzambe halleluya ozwi salaire okomisi nzambe mosala ezwami okomisi nzambe kozelela ngai te ke le 31 décembre tala mosika mais ndeko na ngai komisa continuellement alléluia continue ezawana na kati ya continuellement pona kolakisa ke ezokende kotika te yango bile ya nzambe yango wana makambo nzambe alingaka yango wana ke tokumisaka ye ntango nyonso merci Seigneur pona kobatela ozali kobatelanga Seigneur tobandi susu mbola ya sika oyo na 2022 oyo papa obatela continue toujours kobatela kotika biso te papa na 2022 oyo batela biso batela bana ya botela kabongo continuellement ngai te mutu nalobi bible mutu elobi ya continuellement ete okumisaka nzambe haleluya na nyonso ezali kosalemela yo tongo etaneli okumisa nzambe otamboli ti jour na mobimba na pokwa papa na komisio biloko ya kolia kowelisa te kolia yaya nsusu tala presio ya kolia tikala betela bino esolo tozobondela me tozoyekola mpe moko akendaka bambangu wana mokuwa ekanga ye na mongongo yaya akende kosuka na hopital yaya bakendeke mbango te bondela oyebi te kanza mutu wana azali mutu mabe kumisa ye mpo na journée ya lelo mpe lisusu totambolaki tokomiti na bangonga oyo ya 21h oyo ndeko na ngai kumisa nzambe pour la journée d'aujourd'hui mpo na nyonso asali kati na bomoi na yo mpe na libota na yo ndeko na ngai tozosenga mana nzambe likolo na biso Père de gloire limbisa biso nous sommes tous l'ouvrage de tes mains nous sommes tous Seigneur le troupeau de ton pâturage c'est toi qui nous as façonné Seigneur toroke de sous nana alléluia si tu gardais les souvenirs des iniquités ô éternel Seigneur qui pourrait subsister, mais le pardon se trouve auprès de toi afin qu'on te craigne. Ô bien-aimé miséricordieux, riche en bonté, lent à la colère, Papa Limbisa, il est encore écrit qu'il a été offert pour nos offenses, mais il est ressuscité pour notre justification. Seigneur, justifie-nous ce soir. Seigneur, ne te souviens pas de nos iniquités ce soir. Ne te souviens pas, Seigneur, de nos manquements. Ne te souviens pas, Seigneur, de nos erreurs. Alléluia. Pardonne, Seigneur. Nous sommes tous ton peuple. Seigneur notre Dieu, justifie Bisso. Tu n'es pas venu sur cette terre pour nous condamner, mais tu es venu pour nous justifier. Justifier Bananangai, Papa. Justifier famille Oyonzombe. Alléluia. Justifier Bandeko Onyoso Pesingai, Papa, na tiki mangona maboko na yo.
Papa kotangela bango mabunga te yaya tika ete na monde la paix mpo na bino. Alléluia. Nzambe ayokela bino mawa tobonga. Alléluia. Au nom puissant de Jésus, Père de gloire, Papa Limbisa, nous sommes tous ton peuple. Bien-aimé, toujours singa pe makila na Yesu, pe la biso tozo melango, kota, puis fie biso na basui, on s'en zoto pe ya molimo, to melis pe bana na biso, puissance ya makila, ezala partage ya moko na poko alelo, et il y a aussi la victoire dans le sang, victoire les alikat na makila, ezala partage ya moko na ma difficulté na yo, na ma problème na yo, belelaka la victoire qui est dans le sang de Jésus. Mes prières ya makila ya kozongela kozangisa yango te ya bondela tango nyonso ete makila na Yesu na ndako na yo na banzela na yo nyonso na nyonso ozali kosimba. Alléluia. Tombola maboko. Seigneur tala maboko na biso likolo, maboko papa purifie yango na makila na yo nyonso tokosimba. Elobata na prière ke na tomboli pe maboko ya bana na ngai, na tomboli maboko ya bana na ngai, papa maboko ya bana na ngai, papa purifie yango na makila na Yesu, purifie yango ete onyonso bana na ngai bakosimba. Seigneur notre Dieu, pambolama bana na ngai babonga, maboko na bango ebonga, ba malédiction nyonso ya famille, papa alile yango na maboko na biso, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Makila na Yesu. C'est pourquoi la Bible nous dit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Condamnation à des interpellations dans Makila. Makila Yesu, il est écrit que tu as effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient qui subsistaient contre nous. Père de gloire, Makila na yo, effacé acte nyonso ezali ko condamner nga, nyonso ezali ko condamner bana nanga. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Devez molimo santo, l'esprit de Dieu, molimo santo ensemble, kamba biso na pokwa lelo, et qu'il te ona maboko na yo, du début jusqu'à la fin, nous en contrôle, aussi ma biso, au télévisa biso, Père de gloire na tiki liboto olo pesinga na kamba, ete opelisa moto kati na bango bazala bazala ba passionné de Dieu, bazala ba assoiffé de Dieu, et Zambe tata. Alléluia, touchez bango, komisa bango, ba flamme de feu, télévisa bango, Zambe tata, activez ba donjon so kati na bango. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimés, acclamons le Seigneur. Il est digne de te acclamer ce soir. Il est là. Il ne nous abandonnera jamais. Ende konanga yangonde nanto silicité et tokoki kosi sa culte ote sans que toka iloba ensemble tokoyoka iloba ensemble et puis toko konta na prière agressive du soir et oyo ezali et la prière agressive du soir avant de se coucher en paix avec le Seigneur. Yangwana de Kolanga, c'est la prière à ne pas manquer, la prière à ne pas louper, la prière à ne pas négliger. Qu'on négliger yangote yaya, ce temps-là est révolu. Pour te bada kolala, et baya ko fina biso na butu, tango yana, et c'est l'équipe. Donc comme il a tango, il y a prière agressive, tango ya Yesu Masia, tango ya Saint-Esprit, afin que toyeba ko bundi sape, bayine na biso, ete bako kiko zana kimia, atan mukete, to boake la bango moto, butu moi ndekolanga. Yango ndekolanga, na mikro apoko lelo, ezali wabino, mote Philippe, yango de yaka apoko nyonso, ndekolanga Philippe, akamba na prière, oyo ndekolanga, afin que botutu nyonso wana, afin que misala nyonso ya diable nyonso wana ekoya. Soki nano sabona na nute ndekolanga sabone na yo, ndekolanga, o sabone, pona ko soutenir musala oyo ndekolanga, bo partager, et bo benga pe bande konsusu baya kosanga na biso soki ndenge nanto bali boye nano olaikete laike na yo ndekolanga. Sans plus tarder, bien-aimé, toke na tango ya koyoka parole de Dieu na pokwa lelo au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, tokoki kosili sa culte oyo ya pokwa lelo te sans qui est totanga maloba na nzambe maloba na bomba. Bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga maloba na nzambe e maloba oyo yango nde mutu esala nyonso oyo tozali komona yango maloba na nguya nyonso ya mokili ekoleka maloba na nzambe ekoleka ata moke te.
ndeko na ngai sombaka biblia na yo ozala na bible na yo osala étude biblique oyekola maloba na nzambe yango soki oyebi liloba na nzambe te okozala mopaya na makambo ya nzambe bakoki kokosa yo ndenge nyonso bango balingi ndeko na ngai bafo babimi baza ebele zwaka ntan na yo ndeko na ngai tangaka maloba na nzambe ekosani ete na parole de Dieu yango nde maloba na nzambe ekokangola yo et vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Soki au connaître la vérité, tu ne seras pas affranchi. Ndeko oyanga. Bien-aimé dans le Seigneur, n'a pourquoi l'élo, Tozotanga, Mukanaya, 2 Thessaloniciens, chapitre 2, verset 1 tina 3. 2 Thessaloniciens, chapitre 2, verset 1 tina 3. Pour ce qui concerne l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ et notre réunion avec lui, nous vous prions, frères, de ne pas vous faire laisser, de ne pas vous laisser facilement ébranler dans votre bon sens et de ne pas vous laisser troubler, soit par quelque inspiration, soit par quelques paroles ou par quelques lettres qu'on dirait venir de nous, comme si les jours du Seigneur étaient déjà là. Que personne ne vous séduise d'aucune manière, bien-aimés dans le Seigneur, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant et qu'on ait vu paraître l'homme du péché et le fils de la perdition. Bien-aimés dans le Seigneur, tondime linzambe, toyambi Yesu na bombo na biso, mais suka na nyonso ezali, suka ya temps ya grâce ezali. Promesse ya Seigneur était yako kende et lola ezali. Bien-aimés dans le Seigneur, malgré votre soso, bazolobela keto kende lola te, ezali invitation. Soki bako kende te etali bango batikala, mais biso tozali na invitation yako kende lola. Bien-aimés dans le Seigneur, yango nde akozonga, yango nde makambo tozolobela na pokwa lelo. Et pour ce qui concerne l'avènement de notre Seigneur Jésus et de notre réunion avec lui dans les airs, Namapata, Nikolanga, et Sengeli ete mutunyonso azala na ignorance te, l'avènement elingi koloba koya na ye, koya yankolo Yesu Masiya. Tozali kobondela na bino ete ndekolanga boye ba makambo oyo tel bien ezali côté à maté na ba église ndekolanga suka nyonso ezali. Donc il y a soit l'enfer ou bien soit le paradis de Dieu ndekolanga, et non le deux à la fois, et non la place intermédiaire ezalité. Ne soyez pas troublés ndekolanga. Bozala te pe na ignorance nango te, il faut boye ba yango ndekolanga. Mutu aya kokosa bino te. Ah, bamsusu bazolobela yango ke non, Seigneur asa zonga ndenge aya na Saint-Esprit, et s'il est akoya susu te, non, akoya penza ndekolanga. Mais lelo na pokwa lelo tozolobela mingi na verset 3 oyo yango nde oyo akoya na Yesu yango te ezali tame na biso na pokwa lelo. Mais na pokwa lelo tozolobela que personne ne vous séduise d'aucune manière, mutu apengwisa bino te ndekolanga yango, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant, bien-aimés dans le Seigneur, et qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition. D'abord, na pourquoi les autres tozolobela na apostasie. Apostasie ezali nini? L'apostasie c'est l'abandon de la foi chrétienne. Ezali abandon ya doctrine. Mutu oyo azali ko abandonner doctrine babengaka ye un apostat. Yango bien-aimé dans le Seigneur, nalingi kosala cette grande parenthèse na pokwa lelo pona tina ya ba scandale oyo bozali komona na kati ya ba église mikolo. Église wana ezali kaka ya Congo te, mais ba église partout. L'apostasie ezali abandon ya foi, ezali moko ya signe ya oyo ezali kolakisa ke koya ya Yesu Masiya, l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Ezali moko ya bilembo wana awa bazali kolobela pona bapagano te. L'apostasie
elingi koloba mutu oyo azalaki na foi azali koabandone foi, azali découragé, azali kotika Yesu Masiya mpona kozonga na mokili, azali kotika Yesu Masiya mpona kokende epai ya diable. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde bozali komona makambo nyonso oyo tozali komona yango wana ndeko na nga ekamwisa biso te. Mutu nyonso motango Bible ntango azali komona boye ekoki kokamwisa biso te ndeko na nga. Mpona nini? Po Seigneur alobaki, maloba na Nzambe elobi ke il faut makambo oyo eya yango. Me ntango biso tokomona yango yaya yo oyo bangaka Nzambe, yo oyo otambolaka na vie ya sanctification yaya kangama kaka na Nzambe. Mpona nini toza na baapostat ebele? Mpona nini ndeko na nga? Ezali ntango mosusu mpona bafaiblesse ya nzoto, ezali mpona bato mosusu bazolinga kaka vie ya facilité. Ndeko na ngai nalingi nayebisa motu moko ke vie chrétienne oyo toembrase yo na nga ezalaka vie ya facilité te. nazolobela bino yango ntango nyonso, ezali te ke okotambolaka na tapis rouge te. Diable akotika yo te ke ozala atika yo na tâche facile ndeko na nga. Bien-aimé dans le Seigneur, l'apostasie yango nde nazali koloba mpona baapostat nyonso tozali komona lelo na kati ya eglize. Yango nde tozali komona babolumbu na bango, bamakambo oyo bazali kosala tokoki awa na ye te mpona kotanga bakombo na bango. Mais tozali komona ndenge église na Nzambe ezali kosambwa ndeko na ngai. C'est ça ce qu'on appelle l'apostasie. Bato bazali koabandonner la foi. Po mutu aza na foi akoki koyokisa Nzambe soli te ndeko na ngai. Kangama na Yesu yango nde maloba na ye nango na pokwa lelo ozala apostate ozonga nsima te. Il faut que makambo oyo eya. Mais ntango tobandi komona makambo oyo boye yeba ete koya ya Yesu ezali lisusu mosika te ndeko na nga. Yango nde yo nde keba ndeko na nga nalingi mpe kokebisa motu moko molimo oyo ezali prophétie esi elobama. Yo ozoseka baoyo bazali baapostat, baoyo bazongi nsima, baoyo baretrograde, baoyo bazongi nsima wana ndeko na nga. Yango mais oyo kobosana te ke esprit wana ezali kosillonne na bana na Nzambe mpona kozongisa bana na Nzambe nsima. Et surtout yo oyo ozali koluka solution ya baproblème na yo à tout prix, yango nde okokoma apostat. Esprit wana ekobanga yo te ndeko na ngai, komonela yango na mosika te ke bango bazosala bongo. Yo kanisa ke non ekobanga yo ekobanga ngai, non ndeko na ngai. Yango nde tozala nde bato ya foi. Yango nde nayebisaki bino ke ane oyo nakolobela mingi mpona ntina ya foi ndeko na ngai. Esprit wana ekobanga yo te, ekobanga ngai te. Ntango mosusu lobi ekozala tour na yo yake naluki libala nakoki namoni libala te, libala eye te, nazongi na ngai nsima, nazongi na ngai nsima. Ndenge nakutana na mosusu ayebisa ngai ke azalaka évangéliste, mais bamakambo wana natika na ngai yango, makambo wana yango lisusu te. Ozomona apostasie wana yango wana l'abandon de la foi ndeko na ngai. Tozali kotanga susu mukanda 1 Timothée chapitre 4 verset 1. Bien-aimé dans le Seigneur, je pense cette kotanga susu verset 2. Mais l'Esprit dit expressément que dans le dernier temps, quelques-uns abandonneront la foi. Poeteba kende na occultisme, poeteba kende kosala makambo bakosala bango oyo mitema na bango elingi, pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. Par l'hypocrisie de faux docteurs, de faux pasteurs, de faux prophètes, Bakobi Mamazali Ebele, portant la marque de la flétrissure de leur propre conscience. De Kolanga, Bango Bazoki na ba conscience na Bango, de Kolanga, Molimo Azali Koloba ete na tangu ya suka yango de tozali komona. Ebele bakotika kondima. Yaya ezalaka na yo te, ezalaka na ngai te, tokangama na Yesu libela. Komona te ke no, ye wana kutu bozo komante yango, bozali kopublie yango. Metan mosusu lobi ekozala tour na yo, ekolanga tozali ate mpona kodefendre bango, anoke ka tokoki kodefendre te. Kutu au contraire, la Bible dit que to condamné ba acte wana ndekolanga. Bien-aimé dans le Seigneur, l'apostasie, il faut que molimo l'abandon de la foi.
ils abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs. Yango tozomona ke ba pasteur wana, ba sali wana, bazolinga kaka succès à tout prix. Ndekolanga succès ezali epai na Nzambe. Psaume chapitre 60 verset 14, et le but était avec Dieu nous ferons des exploits. Ndekolanga avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Bako s'attacher na l'esprit wana et ko séduire bango ke tala mbongo yango tala poete ozala na succès yaka osala diable yango. Nos âmes ne sont pas à vendre au diable, bien-aimé dans le Seigneur. Kolo a modèle yo pasi kote ka âme na yote pona mbongo kote ka âme na yote ke pona libala ke ya dokola na zuite ozonge yango susu ndeko mosusu pe azonga na mokili ndekolanga azonga komela azongela makambo nyonso ya mabe ezali malamu te ndeko oyanga yango nde pokwa lelo nazokebisa moto moko mwana nzambe moko ete esprit wana komonela yango te mosika na baoyo bazopengwa wana te ezali prophétie ese elobama ete ekosalema bongo na ntango oyo ya biso koabandone la foi te s'accrocher na foi na yo s'accrocher na Nzambe ete Nzambe akamba yo Nzambe atambwisa yo ndeko na nga tozala chrétien jusqu'à la mort ndeko na nga bien-aimé dans le Seigneur okomona bamakambo ekoyela yo ebele ya makasi ya keno olembisi nzoto na lembi na bondeli bambula ebele ezosimba kaka te ya bakoya bakolakisa yo na yoki kutu mosusu ala Bruxelles ezali ete bakomi kotelema na bakwela ya balabala ete bazolakisa bato banzela ya baloge na biso kaka bato ya mangala ndeko na nga il faut osala keba ministère atako ezotelema te soki oza ata na mutu moko oyoki te na maloba na Nzambe elobi ke so mutu moko abongoli motema kuna na likolo basalaka fe mais oza deja na mutu moko ekoki nango osi osali oyo ayo mosala mais basuccès wana yango nde mutu ezali kosala ete lelo bokoma kosala satana bokoma kosambwisa Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Biso tozaba enseignant esengeli ete to enseigner bino dekolanga yango kangama na Nzambe kangama na maloba na Nzambe yekola mingi ke po ete baséduire yo te omoni moto aye alinga mema yo na baloge alinga mema yo na bamakambo mabe wana oboyi yango otelemeli yango. 2 Timothée chapitre 3 verset 1 et le Bible sache que dans les derniers jours il y aura des temps difficiles yaya temps difficiles yango tango obiso tokomi komona ngai na bino dekolanga tango oyo ezali temps difficile dekolanga kangama kaka na Nzambe kotika Nzambe te tala bambula ebele wana osali deja ke okanga nzoto na yo okorekipere yango susu na nani olie kutu okanga motema ntina suka ozwa lifuti na yo dekolanga bien-aimé dans le Seigneur yango tozosilisa kaka na 2 Timothée wana et chapitre 4 verset 3 car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine mais ayant la démangeaison d'entendre des choses agréables ils se donneront une foule de docteurs selon leurs propres désirs yaya natango balobi ke il viendra un temps où que bato bakolanda susu saine doctrine ya Yesu te dekolanga mais bato bakozala na mokusa ya keno bayokama makambo moko ke ngai nalingaka bongo ngai mpenza bamatele na bino kuna te na ngai te ngai nalingaka place ya boye bakomipesa bateyi na lolenge oyo bango balingi mate oyo bango balingi yaya soki omoni bongo yeba ete kopengwa na yo ezali lisusu mosika te esengeli bozala boya ata ndenge bozali koya jamais bokoya boye keno nateya bino mateya mpona koplaire bino jamais en aucun cas ndekolanga soki ekosuwa yo ndeko soki ekosala soki ndenge nini esala ndekolanga mpona nini po ete kombo na Yesu ekumama okomona bato bakomi ke te bamete wana yango te bapriere wana oyo banzembo wana elemba yango te jamais makambo Nzambe ekokokende ndenge yo moko olingeli soki ezokende bongo oyeba keno esprit wana ya apostasie esi elati yo ou bien eza deja na porte ya ndako na yo ekoki kosalema ya bongo te ndeko na nga Saint-Esprit jamais akoki kopakola yo mafuta akoki kotika yo te na masumu
yango nde maloba tozalaki nango na pokwa lelo l'apostasie molimo oyo ya kobunga nzela yango nde ezali moko ya bilembo ya ntango ya suka ya kolakisa ete koya na Yesu ezali pembeni yango nde bozali tolobeli yango mpona nini po ete ezali d'actualité mikolo oyo ndeko na nga ndenge tozali koyoka ndenge ezali kofingisa kombo na Nzambe bato bazotika kondima bato bazotika Nzambe po ete bakende kokangama na misala mabe na diable. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, Seigneur notre Dieu, topambolio na pokwa lelo mpona maloba oyo toyoki, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne, Seigneur notre Dieu. Ndeko na ngai moko na moko abandi kotika kondima na ye na maboko na Nzambe ya esprit wana emema yo te ya apostasie prière oyo okoki kobondela banda lelo ete tikaka kondima na yo na maboko na Nzambe, tika bomoi na yo na maboko na Nzambe ete Nzambe tata molimo wana ya kopengwisa bato epengwisa ngai te ndeko na ngai bondela na pokwa lelo. Seigneur de gloire, le Seigneur de toute la terre, le Seigneur de l'univers, na mitiki na maboko na yo, kondima na ngai na maboko na yo, bososo na ngai na maboko na yo. Yango wana ndeko na ngai bondelaka ntango nyonso yango tozoluka bato boyaka na tongo boyeba ndenge nini tokosaka badossier epai na Nzambe yango nde etikaka baproblème na yo epai na Nzambe ntango nyonso po ete eloko moko te epengwisa yo nzoto ezopengwisa bato ebele ndeko na nga yango nde kozanga ezopengwisa bato kozanga libala ete obondeli likambo ntango molai kangama kaka na Nzambe ndeko na nga azali wana azali koyoka. Seigneur notre Dieu, merci Nzambe tata bomoi na ngai epai na yo ndeko na ngai bondela na pokwa lelo libala na yo wana ezali koumela belelango epai na Nzambe belela na pokwa lelo. Alléluia Seigneur notre Dieu, sunga ngai papa ete ngai nakota pe na libala na nga nakota pe na problème na nga nazwa solution à problème na nga. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, ndeko na ngai kobanga te, il est avec nous, il ne nous abandonnera jamais, il ne t'abandonnera jamais. Toi aussi ne l'abandonne pas, n'abandonne pas le Seigneur. Yangolé l'apostasie ezali esprit yako abandonner la foi chrétienne. Yako bamsusu bazongi ete Yesu azamundele ebiso ifokaka makambo bokoko kozongela makambo bokoko te. Kozongela kindumba te, kozongela kindoki te, kozongela muyibi te ndeko na nga apostasie yango wana balobi ke ekosalema mais esalema na bato mosusu me na yo te ya Marie esalema na yo te ya nano omiyebi kombo na yo molimo wana emporte yo te ndeko na nga osi oumeli ntango molai. Halleluya kangama na Nzambe libela kangama na Nzambe libela. Halleluya. Alléluia. Quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Invoque le nom du Seigneur pour que tu sois sauvé. Et te kondimanayo. Ningana te de kolanga. Kondimanayo de kolanga. Alléluia. Christ a kofagi pona biso. Astopa makila na ye pona biso. Ya kokende kozika na moto te. N'abandonne pas le Seigneur. Seigneur notre Dieu. Yangonde kota makambo nanga. Yanolanga et papa. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Yango na pokwa lelo. Alléluia, moko azotika problème na ye na maboko na Nzambe. Ete Seigneur akota makambo na yo. Bitumba na yo Nzambe tata. Seigneur notre Dieu, lève-toi pour me secourir. Lève-toi Seigneur et combat ceux qui me combattent. Au nom puissant de Jésus, combat le Seigneur. Combat-le au nom suprême de Jésus. Combat tous mes ennemis. Na combo na Yesu. Combat le Seigneur notre Dieu. Souviens-toi de moi Seigneur. Souviens-toi de moi. Ne m'abandonne pas. Ne me délaisse pas Seigneur. Alléluia. N'est-il pas écrit que la main de l'Éternel est élevée et que sa main manifeste sa puissance? Seigneur, manifeste ta puissance. Bundelangai papa. Longi sangai Seigneur na bituma nyonso na zanango. Alléluia Nzambe. Koti sangai na destinée na ngai nkolo. Na kota na destinée na nga. Alléluia Nzambe tata. Ala ba jeya nyonso bozali boso na nga. Au nom de Jésus.
et que le vent de Dieu vous emporte tous. Soyez tous comme des balles emportées par le vent et que l'ange de l'Éternel vous chasse. Wana bangone bazali ko empêcher yo ete au côté na destinée na yo tende konanga. Alléluia. Tozo benga na bango. Au nom de Jésus, ba démon nyonso, esprit maléfique nyonso, na kombo na Yesu Masia. Et tozo pelisa moto, na kaya bandimi, ya kaya bayini na biso. Au nom de Jésus. Bandoki nyonso bazali ko bundisa yo, moto na kaya bango. Au nom de Jésus. Il est mon nom sur le monde des ténèbres. Ezali katina yo, semence nyonso babe, yo tumbi yango na moto, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, nini mongola bongisi contre bomo na yo, yango tozo pelisa moto, contre ba gendarme nyonso ya monde ya ténèbres, contre bana na yo, contre libala na yo, contre foi na yo. Foi na yo nde mutu ezo bundisama wana, yango nde ba pasi mususu oza nango ezali ke pona foi, pona kondima oyo ndimela Yesu. Et balingete okoma apostat, kokoma na yo apostate au nom de Jésus. Moto dans Zambé contre tanta nyonso ya diable, contre calendrier nyonso, contre agenda nyonso ya monde ya ténèbres, nyonso babongisi contre bomo nanga, etumbama, ezika, contre bana nanga, contre libala nanga, contre finance nanga, et contre le ministère, nyonso ezali kobundisa yango. Moto na Nzambe, et tumba yango, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Moto na pokwa lelo, alléluia, bisika nyonso bakende kokutana, tango bazali kokende, et bakuta moto kopela. Et retour à l'expéditeur, nasina yebisi bino ke prière, timu kolo Yesu akoya. Retour à l'expéditeur, ma bongisi nyonso ya monde ya ténèbres contre bomo nanga, ezongela bango, ma banga wana, ekwela bango, écraser bango moko, au nom de Jésus. C'est la prière agressive du soir, avant de se coucher en paix. Ya, prière, yangonde ezali prière, à ne pas oublier, à ne pas manquer, à ne pas louper, louper yangote, alléluia, tokoki kotika bango na kimia te, yapa ba nyonso bazali kobundisanga, moko te azala na kimia, alléluia, papa kake na yo ebetela bango, kanda na yo ekoya na kanya bayini na ngai nyonso, au nom puissant de Jésus. Retour à l'expéditeur, mpanga wana ezongela bango, et ba malade wana ezongela bango, au nom de Jésus, bambasu wana ezongela bango, au nom de Jésus. Alléluia, bokaoki ezongela bango, seliba wana ezongela bango, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Au nom kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, tout le baquete, tokoki kotika la bango suso, kimiate. Le temps où tout cela qui va faire, ce temps-là est révolu. Et comme il y a la résistance spirituelle, tant il y a la combattant spirituel, tant il y a la guerrier spirituel. Alléluia. Tozo bondera, bien-aimé dans le Seigneur. Et tenaka ya baini na yo, bazala na kimia te mbula ya moto, enoke la bango ba grêle ya minene, et zonge ekwe la bango, au nom puissant de Jésus. Ma ben la bango, ma soum na bango, ekwe la bango, moko na mitu na bango, au nom puissant de Jésus. O nyonso ezali komunisa libala na yo, ba nyonso ezali komunisa bana na yo, et ba nyonso ezali komunisa famille na yo, au nom de Jésus. Papa nyonso otobungisa, to récupérer yango, ma restituer nyonso otobungisa, ma bara ezonga, esengo ezonga, bozu ezonga, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus. Alléluia, nzambe tata. Oh pamboli, oh Seigneur, pona pokwa, pona nyonso sali. Butu na biso na maboko na nzambe, bien-aimé dans le Seigneur. Tozosenga protection na nzambe, et maladie. Attaque nyonso oya bututu, rejeté yango au nom puissant de Jésus. Obéléli présence na yonkolo. Obéléli gloire na yo Seigneur. Zinga biso Seigneur notre Dieu. Bate la biso, kotika biso te papa. Mimonisa prete ojali nzambe. Mimonisa papa prete ojali nzambe. Bunde la biso bitumba nyonso. Érige un milieu d'arrêt infranchissable Seigneur. Oyo monguna kokiko. Kopusa na teo akoki ko franchi ote Seigneur. Alléluia, Nzambe Tata. Alléluia, Père de gloire.
Alléluia, bouclier afin de protéger moko na moko. Esprit ya kufa mosika na biso, ya malade mosika na biso. To bengani ba femme de nuit, ba mari de nuit mosika na biso. Au nom de Jésus, pas de contact na monde ya ténèbres. Na kombo na Yesu, Père de gloire. Tola la te lokola papagano. Lobe la biso papa. Alléluia, nzambe la bikamwa. Lobe la biso nzambe tata. Alléluia. Et annonce-nous des grandes choses et des choses cachées, des choses qu'on ne connaissait pas. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia, papa. Kimi anayo nzambe. Eza na moko la moko. Tango toko la mukasusu lobi na tongo na makasi. Toko zanga te ko pambola monene na yo. Alléluia. Merci Seigneur pour la nyonso sali. Na bongo na biso na poko alelo. Que toute la gloire te revienne. Au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers nous, qu'il nous accorde la paix, la joie de vivre. Et papa, biso peto tambola la tête haute, tambola peto s'écaper, papa. Alléluia, ndeko na ngai obala na kombo na Yesu. Kimia nzambe ezala na yo. Alléluia. Nzambe a visité moko la moko kati na biso. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Kombo na Yesu ekumama na ba famille nyonso. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre te localisent. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Gloire ensemble, zinga moko la moko kati na biso. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Acclamons le Seigneur, acclamons. Il est là, il est présent, il est avec nous. Il ne nous abandonnera jamais, il ne nous délaissera jamais. Il sera avec nous jusqu'à la fin du monde. Bien-aimés dans le Seigneur. Yaya. Kobangate, kobangate, kobangate. Ne relâche pas. Alléluia. Kozonga simate comme apostat. Non, bien-aimé dans le Seigneur. Mais Molimwana ezali déjà cautionné. Yeba ete. Bonde la katango nyonso. Nzamba batela. Molimo santo batela kondima na yo. Molimo ya kopengwisa wana ezali. Pona kopengwisa bato ya mokili te. Me bana nzambe. Ndeko na ngai kozonga simate. Pete ozali koluka ozali komona yango te. Yango nde mate otozalaki nango na pokwa lelo lala nango tambola nango tikaka bombisa kondima na yo epai na Yesu. Au nom de Jésus. Pokwa nyonso tozali awa na prière agressive du soir yaka ndeko na ngai na heure ya 21h, heure ya Bruxelles, RP ya Paris, 20h, heure ya Londres. Ndeko na ngai Yanka poko nyonso me ya mukolo misatu ezaka singulièrement kaka pona bana na biso ya bondela pona bana na yo to invité batu baya ete to bondela pona bana ete diable alingi ete abebisa bana na biso mais biso to bondela pona avenir meilleur ya bana na biso. Bien-aimés dans le Seigneur. Bien-aimés dans le Seigneur, tout le matin du lundi au vendredi. Et tozalina mystère ya tongo yaka oyeba ndenge nini babondelaka na tongo ndenge nini bainvokaka nzambe na tongo. Bien-aimé dans le Seigneur. Mais ya mukolo ya mitano vers samedi na dimanche tobandaka na ngonga ya 5h30. Mais dernier samedi ya mois yango te tozali na 1h ya veillée na nkolo ezobanda na ngonga ya 5h heure ya Bruxelles, heure ya Paris. Yango nde kozanga te komango na agenda na yo ete oyeba ke dernier samedi ya mois yango nde tozali na veille na biso ya 1h avec le Seigneur. Ndeko na nga soki nano s'abonne te s'abonne na yo ndeko na nga, s'abonne na yo, like, vous partagez, vous commentez, vous tuna pe ba mituna ndeko na nga. Yango nde mukolo nyonso ya dimanche na 17h tozali na étude biblique, toza na enseignement biblique, mais nazomona yo te ndeko na nga boya ete boya koyekola ete
okoma apostaté, car la foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Yango yaka soki okoyekola maloba na Nzambe. Et na se awa na description okokuta ba coordonnées na biso nyonso ezali et compte bancaire ezali pour na soutien financier na yo PayPal ezali wana afin que au soutenir œuvre oyo Nzambe pe ako soutenir yo. Ndeko na ngai tanto komi wana tokomi na suka tokutani susu mokolo na lobi dans une autre prière agressive du soir au nom de Jésus et butu malamu na mutu nyonso. Amen, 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 amen.